Rwanda, eh? E mama e mi José Dege apesaka babizi tata oyo mobali na nga Pacho, eh? Pacho, omoni nombre bacaleçon oyo nyonso mwasi no alata, nga napesa ele bondo osala ni amour. Eza nga soki omonaki ya vert, nga ya rouge, nga mna ndo opesa baposition mpo la ozoyo azobenga ngai ya Chantal, il faut nalatele mpo obe nameli ngai bi omeli deya bakisana oyo nameli deya bakisana mpo nazwa zemi. E mi José ta fia l'échec oyo tata koko bolingo ozwa zema, tata boye azokufa, mwana akokisa 2 ans te, ye akufi, eh? Avenir nini yango apesa mwana na yo? Tata boye, yo mi José olingo fungola mbango, loba yo kenda kofinga nani yo, eh? Tala moto alalaka yo, tala moto adobaka yo, tala lidobi na yo, niama tata mokolo. Yo mi José fi azanga vie na poto, fi azanga placard, azanga esika batia bilamba, eh? Yo mwasi andoki, Satana, mama na bango alesa ye kindoko, sangisa likata na mama na yo. Yo ningo oloba na bato nini? Yo ofingama nango, obungela nani? Yo ngobungela reine Chantal Libolo wapi? Olingi obungela yo fi napesaka milika carton na ntongo, yo réveil na nga, hein? Fi olamusa nga na pongi, yo likolo ya pate, olamusa nga na pongi likolo ya pain, hein? Tala mwana nzala oyo bapesaki mama bango kindoki, nyama mutu ma abala te na famille na bango. Ya mi José na sida, bota ya mi José o Sidoni, Ya na bango nyonso basida na basida, Sida. Tala mama abota mi José, Nzambe o mama elongi ya bibon, mama azodégage elongi ya bibon. Mi José, ta mama na o elongi ya bibon, ta mama na o ti banda kobota bino, ti babota ye ti lelo, ti azokɔta sa mabele ndenge azobela bongo kaka bamakidi ya batata boye, ekota ya bavoyage. Mama na yo pigeon voyageur kabo so ake boye, amati na nzete manga azwi zemi, amati na nzete mbila azwi zemi, nzete kokoti zemi, nzete lipela zemi. Mama na yo kaka lisoko etoboka, mama na yo kaka be partout, kaka tiaka tiaka tiaka, bwaka yango partout, makila etangaki partout, akangaka bazemi ya bana. Yo okobungela nani? Mama boto, mama libabe abala te, yango yo bomona ozotelengana na poto. Mijoso ozanga venir na poto, sala video na chambre na yo nde bachacha basalaka bavideo na bandako na bango, neti nga na cuisine, neti bafani, hein? Sala video te yaya, sala video na chambre na yo. Niama bapesa na 115 fia binsiekwa fia makuwanza, niama zoba alinga aloba. Ta mibali abota na bango bana, ta mobali ashege boma mutu, tata na jefte, hein? Oyo mobali vraiment oyo, hein? Mobali azobimisa elongo ya cimetière ya pantin. Tala mobali mutu no lokola cimetière ya pantin, Nzambe. Tala mobali ya mi José, tala, tala, Mobali azobimisa elongo ya batombe, elongo ya tombe, mobali azobimisa elongo ya tombe. Yo mobali ya mutu munene, tata na jefte, mutu otaka boma mutu kola likofi, force eleka oyo ozwi paci opanda mutu munene, yango bapesa oyo dobima na mbele mitu minene, eh? Mama na moko mutu munene, ya na yo mwasi. Mwasi bula wa yo moo boye, Chantal Bola, bimisela ngai histoire. Yo olongolaka makambo te, yo olongola makambo te. Yo moninga mwasi so afingi yo, ya kolongolaka yango. Omoni nasaleli yo video lisusu avant naya na lisolo ya Winner, avant naya na lisolo ya Jino, ocomprendre? Napesi lisusu de masolo Winner na Jino, ocomprendre? De makambo lisusu ya kolongola lisolo mpo ya minene ezoya lisusu koleka ya minene. Ofinga bato babula, nga nabula te. Chantal Bola, ozoka ozwi capture ya foto otie ngai na bato, ozwi capture ya foto otie nga boye, nga nabula te. Yo nde mpe nabula wa yo, naye kocomprendre ebele, naye kocomprendre ebele na vie na yo ebele. Kokima rando te oyo na kati rando na 1000 vues, 1000 vues ya kosombaka. Wi, nga na préféré natalama ata na 50 vues, mais makambo na olobelo ezotalama, ezolobama, na préféré ndenge wana, ocomprendre? Chantal Bola, ya koyebisa nga lisolo ndenge olala na leki na yaya, betela bana monde entier lisolo. Okimi kokota pale te, Chantal. O au moins Trésor kuta ase alala na ye na Bibishi Potongo, atikala eza lokola Trésor olala na le na yaya ya Bibishi Potongo. Omona yango eza normal? Ofingaka bato bandumba te. Chantal Bolo, ozonga rando, zonga rando ya pas de mateya. O papa na nga apekisi nga te, bapekisako kaka ere bavérité no avie ebimi, bapekisa yo. Bomona yango te, eza par hasard bapekisa Chantal Bola mpo bavérité ya vie na ye elandi ye. Tiso na Cheri, tiso na Cheri, yaya na leki basangisa libolo be moko, basalingisa libolo be moko. Donc ndenge eza wana, tokokende nango kaka bongo. Tok, c'est plus facile à gérer. Voilà, tokokende nango kaka bongo. Chantal Bola. Nalobi boye, Jino azoya. Likolo no ndenge nafingama na internet, mami ngeni. Likolo no mama bauja na bashimene kela mikwape. Hein? Azwa ta amake nga respect na internet. Hein? Likolo nde ba Chantal Bola nakobosana te, nga na rancunière. Eh, ndenge eza na mutu na mutu, chacun pour soi, Dieu pour tous. Tokotala bino baidiot to bokende kopesa na biso, kopusa pembe na bamami ngeni. Afingafinga, afingisa bana na bino, afingisa mobali, mibali na bino. Oyo apusana ne mpena na ofinge mpena idiot, aza mbeyambeya mpena mwasi. Awa eza likambo ya rando. Sikoyo ekomi mutu na mutu ase défendre, mutu na mutu ase défendre. Mami ngeni afinga nani te na vie? Mami ngeni afinga baparent ya nani te na vie? Diable incarné. Ndenge soki olingi okeluka elongi na ngai epa waka wana, okutana na beton. Ngai na Blandine Osako, okutana na beton, parce que ntango yo bafinganga likolo na yo, yo mami ngeni, yo mpo na odéfendre bana obota na professeur Polo. So yoka, so obota na professeur Polo Santa, ngai nakipe yo mobali ya bata ma wivine. Bonne année à toi, mon professeur Polo Santa, papa, hein? Onyokola bato, yo bima mona malamu. Il est écrit, il est écrit, il est écrit. Oyo wapi? Mwana mwasi, soki oza na mobali, olingi mobali, fo olinga nini? Baloba nini? Yo le fiche copie coline, aide moi s'il te plaît. Pati Barbi, Barbichu, Yolani Molelo, Anel Cabalon d'or, Esther Rodriguez, bo edenga mutu. Soki alingi mwana, soki ya nini wana baloba, hein? Je sais plus, j'ai oublié. Il faut andima mpe bana na ye, il faut ndima mpe bana na ye. Mami ngeni, tu te permets, il faut ozalaka idiot lokola Modeka Vemba. Modeka eporte nga plainte mpo na otiko te. Tu essaies d'ouvrir ta gueule pour m'humilier na makambo ya lokuta. Tu crois que moi je peux lâcher les gens comme toi là? Le mec comme toi là, olataka coupe te, olataka caleçon te, yo olataka nde jupe. Mono mingi na beta oyo na misu na nga, mbebo epanza na yo. Natala bona, yokela mawa. Yo oza mpena mbeyambe ya mobali. Contrôle na sexe na olinga yango na katikati ya makolo, kotisako bordel va, hein? Kaka ye wana sikoyo ovandi lokola kizengi, baocontrôle yo. Mami ngeni, oza diable Lucifer en personne. Nga kutu obangisa nga kutu te, nga nabanga na nga mutu te. Nde omona nga boye, nzete ebetela kaka, ebangaka te likolo. Je m'appelle Blandine Osako. Oluki nga na buto, omona nga. Oluki nga na moi, okutana na nga. Mami ngani, nga na kosukisa yo, mpe na kocontinuer kosukisa yo. Bato basakana na yo, baja pamba pamba ya pata punya. Mami, oyo mutu moko boye ayeba yo, bayebi yo te. Mami, moi je te connais qui tu es. Ntina katikati ya makolo na bacaleçon na buzoba, ndenge obanda obeta nani, mwana no ya mwasi oyo komone nani, il s'appelle comment, mwana ne ya mwasi oyo? Nzambe, mokolo mosusu toganga na kati ya groupe, maminge na abeta mwana nzete ya liboka ye Gastonet oyo mosusu. Ntango yo Manuel azofinga yo, mwana na yo babimaka na ye na mobali na yo, yo ozalaki na barègles, basilisi, babimi na yo. Zoba ya boye! Nzambe, nake kobebisa réputation na nga likolo ya koya kokɔta makambo na yo. Yo idiote ya leki ya boyi, leki ya zoba lokola yo boye, eh? Naye kokɔta makambo no na bomelo moto. Bacousine bayaka combien oyo baya koloba makambo no to bafingo Manuela wana? Kaka lokola basangisiki ndoki na Chimene, baolia yo, baolia nga te. Oyoki? Nayebisa yo, Chantal Manuela wana azofinga yo, mwana no baviola. Tozongiselo bavidéo, faux chéri, ndenge Manuela azofinga na mobali. Lelo protège Manuela, yo ofinga Magali, bakosi yo. Lobi bana nyonso tu ya Facebook bokende na mira Manuela, bomona Manuela asalaki statut mo bayo tindela nga vers ba 0 heure. Manuela akomi boye, alobi: "Yo Magali, zela leki na yo oyo otiaka tembe, moto ayo ofinga yo lobi." Bamessage wana nyonso na otinda bandeko ya tata na yo. Bandeko, bolanda bien. Ngai natuni ye, mobali azoya kobala yo owi. Nakei, nabengisi tata mwasi na nga oyo abenga Chantal na Poto, balobanaka te. Tata mwasi abenga, mema Chantal na Poto. Chantal, tata no moto amema na Poto te. Tala mwana abwaka tata na ye na boloko, ata 20 euro apamba ayebi nde bapesaka tata te. Moyibi, azosalaka moyibi likolo okende oyedaka bachimene. Tata no na boloko, oyebi ata nde basalaka te. Okende otina kokoma nini? Illettré bourrique, okoya kofinga ngo, oyebi kokoma te, oyebi kokoma te, ata a te. Yo na video na yo ti ozotuna mutu mama mpona finga Josiane na nani, bakomaka Josiane ndenge nini, bakomaka Shiasha ndenge nini? Bourrique illettré, eloko ya kolekisa mwana dozi ya kisi na munoko, fungola munoko no ya solo, eh? Oyo ofinga Magali Lomama, yo na ngai nakenda classe, yo okenda classe. Ngai nakenda classe, yo okenda classe.